Soki okoti toilette, kobenda mai ezalaka bien na yo na moto azoya nsima na yo, surtout na bapalais, batoilette publique to tobavandaka na bato, parce que soki obendi mai te, moto aya nsima na yo akoyeba koza na bascaris à partir ya toilette na yo. À partir ya toilette na okosentir ozobela, à partir ya toilette na okosentir ke non, tanso mwa pulupulu ezali ngai banini. Soki epa bato kotikaka problème te, tika ata makasa kwanga, makasa tokolongola ye so aleti na ndako, atikaka makasa tolongoli. Mais soki oye otiki so ya problème, ekoluka bamakelele ebele. Oyeshe biso masa na nga, olie biloko na nga, namona ata so nzala eza grave te. Moi chez biso sente petite sœur na nga, donc otiki na mwana mofuta lobokolaka, tokufutaka baclasse, omoni otiki baproblème. Donc bref, neti ye eloko asali, alingi atika problème na mouvement, azotiki biso baproblème. Donc faut totelemela yango vite fait, mpo toza na public, toza na population elandaka Papa Chéri. Papa Chéri aproduit na biso, totekaka eloko na biso, komona yango nzembo, komona yango Papa Chéri, komona yango bamisi na biso. Donc ye aza na droit ata moko te. Aza na, je répète très, je répète encore et puis je contrôle très bien mes phrases, aza na droit moko te ya koloba, kotenir bapropos moko bien te, balangage déplacé na compte ya Papa Chéri, mpo Papa Chéri asala trop mpo na ye, ye asala mokie mpo na Papa Chéri. Donc bref, namonaki yango faux, bafanatike bamoni yango faux, ngai namoni yango faux. Tomeki toyeba problème eza nini, mais acontinue. Non, il faut tosauvegarder leader na biso, aproduit na biso. Eza lokola moto azoloba bosomba kwanga na te, pola kwanga na bolinga yango te, ozotulisa biso marché, toliaka wana, tokokufa nzala te, towana bana. Nasali kaka ke korépondre kaka ye na baparole ye alobaki, droit de réponse. Ngai nasali yango parce que atakaki BCBG, na répondre ye. So osalaki, osakanaki basiki na poto na bomwana, mamu nasala na 5 a 4 ans, nayebi yango susu te. Même yo po oyebi nango te. Mamu nasalaki mokolo, nayebinaki mokolo moto azongisi yo poto, bamoni na bato Papa Chéri kuna ko bokokenda na place na nga, mpo okenda na compte ya président, bokenda na Roger Nganzo, nga asala na Roger Nganzo. So okenda na place na ngai, même ye mo président moniki ngai, so nayebaka na ngai, natika na ngai, nakenda na mosaka na nga, basokola yango kitoko, olie salite na biso eyokana libanda. Ozomona so papa na subaka, okopanza yango sango te. So bato bafingi papa na mosusu, ekosilika. Donc bref, il fallait luka bagrand ya Papa Chéri, bameme Micheli Mudiai, bayali balambi yango, babomi yango. Olie autiliser média, ozo utiliser média. Biso tolobaka na proverbe: so ofinga na wenze, senganga mpe pardon na wenze, parce que soki ofinga na wenze, osenga pardon na ndako, osala eloko te. Bamama tungulu baza te, bamama ngombe baza te, bato bayaki kosomba biloko na wenze baza te. Ta na sambwaki. Donc biso sofingi biso na wenze, biso tokofinga te, me tokotelemilo kaka na wenze, po aza fils aîné na bango. Ana mot à dire na vele to akota na bralima na mutu, to akota na bralima na monde na ndule, akosenga te na bino bodi apema nano, atika mpe boulot. Mais papa senga faire souffrir motu te. Yango te bakanga nga na bimaka, lobaka nini, ayebisa nga mosala nga, nakokangisa nga motu te. Naleka na te, nga bi merveille kisinzora oyo toafingaki mokolo, alimbisi na bino. Ana temps ya kokende na bacommune te, mpo nde tokenda monene oyo bakangisi motu boye. Ngai nakoyebi soki nakendaka prison ezalaka te. Okangisi moto, ovandi na ndako te, bando tuna bina nini, ovote yo moto oyekangisa moto, tata no nani, mama no nani, obotama wapi, doni topesa passeport. So papa kala batemps wana te, abiakala batemps wana te, ovandisa na baparke, obandaka tiene u village nini, na date nini, komba tata na bino nani te. Alinga baje wana te, oyo balingaka yango baza, ye alingaka nango te. Abiyaka tante kosala yango te, siko basala yango na buzoba, oyaka neti buzoba, omoni ozosala yango neti oza prete mosala na nga. Salut na bino surtout, bosepela bongo makasi makasi makasi, bolingo ekomi su makasi na www.cleboa.com. Eza Freddy Akimbe, petit frère propre ya Ange Akimbe, moninga ya Nikita Ntudi Weber, Platine Chipamba, Yannick Nzanga et Claudette Babote, Claudette Babote Yona, Hélène Loulou La Rose, Flabel Winnie, mwana bongo ya mama Nadine Kassamba. En tout cas boza proche na ngai, Juliano Erkamel, Julie Mekatol et Pichu Mangaya, Kovo VV Kanka l'international na Bienvenue Ndombe et yo pe mosusu mokolo na omona mwa mingi Shadrach Shada oyo toza mingi mingi mikolo na yo Gabriel Shada. Donc Joe Mosengo na Lyon, boza ebele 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 ebele. Vie na nga Merlin Bao, Merlin Bao, Merlin Bao, en tout cas ndenge ozokipe nga, olobi na nga kino te. Fredi Akimbe, nazolukela mwa voiture moko ya moke mpo Bavoiture ya minene otambola yango esala bien te. Merci na yo déjà, parce que nayebi ke soki yo olobi ozoréalise yango. Moninga ya Eric Maindo de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, tonton Mbanda, Papi Gene, Pichu Mangaya et Belle Dambeseke, Kiri ya Ngandu, Saint Kitoko et Herman Ampoyo. Naza awa epai ya Blanchard Mosaka, naye na koluka nanu tosolola nanu pourquoi bakomoluka babuzz. Napesa yango ezaka boye, nga azalaka na nga moto na vérité. Jo Mosengo na Lyon, oyebi Fredi Akimene, nga alobaka baétudiant na baétudiante nyonso tout ya Turquie, Canada, Maroc, partout, quatre fois Kindongo, Landry Mbumba, Sarkozy, Christian Kambale, manager nanga Edi Akimbe, Dazoflex, Aimé Bidosha, autoroute, mikolo mingi mingi naza na yo. Mingi mingi vraiment, donc naza na yo, Papi Kaba Kirikou et Willy Bontela, garçon de luxe. Naluka Blanchard Mosaka atre na salon na ye, naza te, mais lelo nazokotela eti na chambre, nazokotela ye, nazokotela eti na chambre mpo toyeba Herman na mpo oyo tokota kaka na chambre mpo namoni nakotele na kati. Mima wetu, mima wetu na yo nabela dinganga, Sandrine Mopende, elle puissance, la patronne na DS Elonga. Nakokota kaka mama na chambre mpo nayeba soki makambo yango eza ndenge nini. Enfin, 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 chambre yango malili, eh? Nion Touareg, mama na papa na Preston, Blanchard Mosaka ye yo. Cleboa. Ya surprise, nafanda kaka mbala moko. Moi tellement nazalaka bon lecteur na ntongo, na mwa lecture ezalaka mwa bino atangatanga nanga mwa dimi dimi, mais babiloko ya culture générale kaka. Oyibaka mwa mayele kaka. Tozomona neti babi, neti babi: parmi les vaisseaux sanguins, ceux qui servent à amener le sang devant les organes du corps humain s'appelle bachili, eza artère. Kasi babi: par quel organe une plante respire-t-elle? Par la feuille. À quelle classe de vertébrés appartient la tortue? Entobike reptile. Donc biloko manaka mwa makasi na culture générale, nga otangatanga nanga bitangatanga, nabakisaka na mwa mayele mpo toza baétudiant éternel. Il faut totangaka kaka mpo ozala mpe bon lecteur, quoi. Il faut tangaka kaka, il faut tangaka yango. Nazoba Paula Schengen, il faut tangaka makasi. Mama na Prince et Junior Touareg, papa na Presto na Canada, il faut tangaka. Mais Blanchard Mosaka, kotanga yango eza na cadre kaka ya koenrichir champ na yo. Ouais, na tout, hein, na tout, na nganza makasi na fort na culture générale. Donc nayebi makambo ya musique koleka biso bamise bana baso bamise baza 8 millions na Congo. Bato bayebi makambo ya musique koleka nga baleki 10 te. Ebangisa yo okozala mpe mokolo, nayebi makambo ya musique et puis nakoacheminer nango ke euta boye, ekenda boye. Nayebi moto abanda musique oyo, Papa Wendo na Polo Kamba, baki bagrio. Papa Wendo nanosani na tra comme mécanicien. Nayebi moto aye babengaki père ya musique moderne, oyo asala osatire ya musique, mazangisaki drum commune, Joseph Chamala, Chamala, autrement dit Grand Calais, Neva Malula. Nayebi moto ayetia drum na musique comme na ye Tabu Ley avec Seske Molenga, premier drummer ya Congo. Donc nayebi moni babiloko soki tuni bamusicien mona nayembaka bobangaki mpe mayebi neti soki nga naza bongo. Nayebi motu ti lelo aza buteur éternel na bale na biso na Congo, na Afrique mobimba wa, c'est Ndaye Mutumbula, prêtre ya mazanga monima. Moto alelaki kaka Mosaka, moto alelaka kaka ni Mosaka monima. Ata na bondo basala ete mokolo akufa, page spéciale na ye te, nse omona émission mobimba spéciale na ye. Mais moto asalaki te eloko aya te. Ngaka nalelaka cause ndeko ne te. Nakutani na Afrique du Sud, na kati ya poste makasi ya kitambo. Namoni avandi, avandaka mingi kota pali mabe, kota mare moko atekaka manioko wana. Yeba te soki ake somba manioko to ake defa manioko. Or prêtre abonga do Messi na biso ye wana, Cristiano na biso ye wana. Bato batalaka Barcelone, batalaka Real, mais Mosaka moto ayebi ke Messi na Cristiano bakombo moko. Ameme yo mpo oyebi neti wakidiba bakombo moko, Messi na Cristiano. Or Cristiano elobi ni Christ, Messi elobi Christ. Bato bayebaka te bakombo moko. Yamona eza époque na mo babolaka danger. Sikoyo nayebi bamakambo wana, amona mpe Neymar ayebi yango te. En tout cas, mwana mwa mbalo azalaka mayele makasi, mais mayele yango, Blanchard Mosaka. Papa Chéri na bajeune tout ya 4e génération, moto abandi bafeaturing ye, abola na Madilo, abeta na Vestino, abola na Badido yongo, abeta na Basambo wana. Papa Chéri abimisa chanson, album nini na Zaiko, bato bayebi kutu même pas. Abimisa chanson mo na album ya Zaiko. Chanini wana? Yawe mpo nini okelanga moto no mobola? Et pourtant bayi kopesa bango bonheur na plaisir. Obosana nga lokola obosana kaina. Na famille na biso moto akotiela motema ezalaka te. Nzembo abimi nano na Zenith, abimisa na album na Jeter l'éponge, na kati ya Jeter l'album Jeter l'éponge ya Zaiko Langa Langa. Ya tiaka nzembo wana bato bayebi na bango te. Okoto mpe ya musicien na biso bayebi na bango te. Okoto mpe ya musicien ya Zaiko bayebi na bango te. Soki nga aza na ba recherche wana. Recherche wana, mais wana ebimaki après World Cup ou bien avant World Cup? Te, avant World Cup, avant World Cup. World Cup ena biloko ya kala te. Voilà, Blanchard Mosaka. Yaka na ba vision moko bo aide aide ba benga aide aide de l'aigle. Donc aigle aussi au fur et à mesure azo quitter sol, vision ezo s'augmenter sous makasi. Papa chéri amona loin tata nga bana mindele. Fallait non na sima na fashion. Kala papa chéri sa mona non. Eh, aza mutu moko boye amonaka mwa mosika mosika, ata boya bona retard. Ntango bano Ingrid Betancourt akobima, Ingrid Betancourt, quelle que soit la durée, un jour akobima kaka na boloko. Ntango aloba bandimaka ye te. Ntango alobaki RDC lokwa makasi lelo na bapoliticien na bajoueur na match toko RDC lokwa makasi, mai nani alobango? Ese bopesaka dime? Ntango alobaki 55 na bevandeli mabe, président Mzee Kabila no beta fimbu, ba mama tokosala ba mariage forcé na ba mère te na ba biso tokabula makolo. Lelo mosusu akovanda na ban papa chéri mutu alobango. Ntango alobi kuluna kuluna okufa, omoni opération likofi ebimi, bakomokanga bakulunaire bani bani. Ntango abiki ndumba mama na yo, ambiance koko na yo asalaka, aza na société ambiance mabi. Non, faut kosala yango avec modération, yango nde te ekosala vie na bino. Kindumba eza mpe mabe, vie ya prostitution nana osepela nango. Mwasi okóma lokola asali na nzungu ya restaurant, ata moto alambi ta na to afungola mofinuko, atala eloko balambaki. Donc papa chéri aza bon conseiller. Ntango ayebisa nzembo éducation, abiki bamama mbanda koniokola mwana mbanda te, zoka nti ozoniokola ye, nzoko ozopesa formation boke libala na mwana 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 akolamba te, akosoka bilamba te, mobali abengani me mwana oniokola otikila sokolaka bilamba pampamba. Mwana mbanda ye moto amaîtrise libala. Donc soki oye libala, mais bato bazwili yo mbanda, batili mwana mbanda na ndako, mwana aza mbanda no te, bokola mpoza makila mona bana na yo. Yango moni lelo le 30 awa, école nyonso to eyokani ya Kinshasa bakobetisa papa chéri mpona nzembo ya éducation, parce que moto ayembango ozomona musicien. Donc boza na chance ya kozala bacongolais, et puis de boza na chance, boza na chance makasi ya kozala na leader comme papa chéri oyo akaniselaka bino. Ntango ayembaka exode rural, azokama koma bato bazolongwa mingi na mboka, bazoya Kinshasa koluka nini kuna? Mpe manyoko eza kuna, pa pondo eza, pa bilanga eyali, bosala yango, botinda so tolia, me boyala mpe kaka kuna. Mais non, bato to balingaka bayala lei, tokoma courant ekoma mobulu, makambo tokoma mobulu, tokoma olelalela. Amonaka loin, grand visionnaire ya musique congolaise ya bongo. Baza trop, boza plaisir ya kozala na artiste lokola papa chéri, et puis boza bacongolais poko yana mpe gabonais, mais ero tozolela. En tout cas ye moko alobi lobi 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 lobi, alobi akumisi akumisi akumisi, mais sort ya kokumisa leader tozomonaka déjà basort nango. Olongwe batake yo, olongwe batake yo. Net na nango batake. Blanchard Mosaka, bozalaki na Braza. Obligé tobetaki. Eleka nde? Ah non, elenge ya trop kutu naseke bandeko no babi oyo mekoma bino bokebeta na Brazzaville, babengana bandeko na biso te. Na biso bonsi toyokana na biso, toka na biso bien. Biso tomonaki mpe bajoueur na CAN, togagnaki Braza 4 de ntango biso atiaki prix, bajoueur nyonso fale bakota na bango te te, bobeta mosusu tokobeta te. Bango babetaki, tomoni na Ngola babengana mpe biso, tobengana biso kala ta tobeti mpe susu aller tozoki kutu avion moko. Tomoni na Rwanda oyo pays bokosa bolobaka mpena kena kuna, babomaka biso, batutaka biso na mabuka, le pays na donc pays bête noire na biso. Tokamwe bakongo bajoueur na biso mpe balali 13 jours, bazwi coupe. Donc problème na discipline na ye, papa chéri pakendeki kosala mosala na ye, ayebi kaka bolo moko ndule komo okosala forme. Chaque abeta azwa 1000 francs alesa lifanto Kimwaki, moto joueur na lola mingi, nalingaka mingi, préféré na nga Joël, Joël Kimwaki na Meshak na petit oyo numéro 2 azobeta kwa Marcelo, numéro 2 na biso azobeta kwa Marcelo Lomanisa. Ah, Kimwaki, Lomanisa, Meshak, bolingi. Non, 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 baloko wana nayebi te. Nazozanga mbongo apesa bino, napesa bino bolingo, nafulafula bino, nakumisa bino teke ngambo mpe joueur ndeko na bino kala. Donc tomoni mpe bango babetaki na bango na bandeko wana Rwanda, babeti na Braza po bango mpe bazwa mbongo balisa bana na bango. Papa Chéri mpe ta babenge mpe na Braza pa bacongolais Léopard enda kobeta mpe kuna, biso mpe tokei tobeti concert, parce que yebi kaka musique. Akendeki nini kotya bourgmestre te, ni kotya président, akendeki kaka koyemba. Mpo soki banzembo ya bapapa Chéri nde bimisaka baprésident, nde babengisa partout partout, mbe babomiseni ekomi kaka soki oza na besoin bima président, opesi biso mbongo, tobeteli, obimi président. Donc Papa Chéri moto baprésident te, ye bazobengi mpo musique neza bien. Babengaki na bacaporal, babengaki na baministre, babengaki na baferre, babengaki na bavander, babengaki na bachayer, pas du tout. Arépondaka bango, aza lokola mbula. Mbula ntango ebetaka, ekipaka place bapolisa te. Ogombe ma campagne o France, so mokoso esiliki kobeta mpe monde entier, eza volonté ya Nzambe. Donc il sait que faire la musique, c'est son job. Quand la musique lui appelle, akoki kohésiter au grand jamais, au grand jamais. Il va s'incliner parce que c'est son gagne-pain, c'est son gagne-pain. Donc aliaka wana ya gagne-pain na ye. Donc vraiment, tobetaki bien na Braza na campagne ya président Sassou. Azwi na ye mpe mpo basepelaki na ye, bayaki convaincu na makambo na ye. Tobetaki, tosisi, lelo tozongi, toza na Kinshasa. Mbemba 2002, 2002, masala ngai, mon ami personnel. Bon joueur, bon joueur, aza mpe pro, abetaka bien, bon joueur. Et puis bonne chance na bango, bango to babolasi bakambu. Mais nga mikolo mpena nazopesa mwa, nazolandaka bale, mpo bale eza époque na jour. Omoni na poto tovivre époque ya Messi na Cristiano. Na biso bango babetaka danger. Mpo wani? Parce na lecture ke bazala bango nkombo moko, Cristiano elobi Christ, Messi elobi Christ, yango mona babetaka bien danger. Wana époque na bango, Ballon d'Or huit fois. Mais jour yaka banema baosala bamakambo na bango, basuarez, babele, ndenge ezalaka mpe ndenge lelo tozovivre époque ya baloko. Mais jour ezotombe mpe mingi kaka na babolingi, bameshak, bakimwaki. Donc eza époque, eza époque, eza époque ya jour na bango. Topesa bango chance na bango, mpo ndaye bakakoko bapesa biso coupe, baloko batrésor putu bapatuka bango bapesa biso coupe, baloko bameshak bapesa biso coupe, baloko bapro ya la rara oyo baswanaki, oyo abiaki te, azalaki na dérangement, baexplication si baexplication, batroisième or troisième, première eleki yango. Donc nga mpena mikolo napesa chance mingi na baloko. Nde ozala na na besoin kuta koloba te ko mort mort akangi terrain stade awa, akangaka bato na kondima yango te, mpo tokenda kobetaki na Ngola. Mort mort akangaka mpe Citadela te, mpo mboka na mboka na banganga nango. Donc kuna akangaki te, mais tomoni batiaki kaka baloko. Donc ya chance ya baloko. Donc toloba die merci mboka ndenge ayaki te, asalaki mabe. Te, wana kutu nakumisi Kolo abatelaki molimo na ye ndenge arataki liwa. Kolo abatela ye, abetaka ne mpe bien, abetaka ne très bien. De merci mboka nango na photo na ye, tosololaka bien, abetaka bien, bon joueur. Mais ngai nalobi nde nazotalela bale, moni bale ebongaka boyala na osatire, boyala mpe na meneur de jeu. Toza na meneur de jeu te jusque là, jusque là meneur de jeu aza te. Banda tozoputa tika biso, banda Ruma tika biso, po tokosele bango age epusani. Maintenant soki na Coupe du monde avec meilleure équipe du monde, Argentine, meilleur joueur du monde na kati Maradona, bapola 1-0 avec 9 joueurs na kati contre Cameroun. Moto baganisaka mpe bango nani? Malgré atiaka te mokolo même, taganisaka bango, abima mpe parmi bameilleur joueur. Roger Mila mokonzi mokolo ya Coupe du monde bana balibitre, soki na kamwa ya biso bakolaka ndeni. Donc aye mokolo ya mokonzi ya bango nyonso. Donc ya makambo ya lokuta, bale eza eloko mosusu, age eloko mosusu. Tondo beta be na Easy Tambo, mokolo na biso Veris abeta na baya na biso, ye nde meilleur joueur na biso. Donc namonaki Sénégal a gagné France avec meilleur joueur du monde na kati Zidane, na meilleur France ezalaki champion du monde, le Sénégal a gagné bango. Donc bale eza jour na époque. Même lelo tozwi époque ya baloko, jour mpe ya baloko, bapo nde bakotaka, babakisaka bango loko baingrédient, mais repas consistant bien. Soki madesu ezala mpena baloko, sikoyo bango bayaka noko bandembi, bapilipili, bato bazokotaka na kote, bakomisa madesu goût. Mais repas nkombo madesu yango mpena ezala baloko, susi na nga. Voilà, wana ezalaki mo makambo. Wana ezalaki mwa synthèse moke. Tokota côté sport, mais sikoyo tozongi sikoyo côté musique. Qu'est-ce qui s'est passé kuna na Braza na animateur ya Maison Mère? Animateur nani? Merci. Te, ebetaka Maison Mère, concert ekaki be, tobeti trois concert na ye, ça va. Namonaki ye na trois concert tobeti, c'est bon. Maître na bino akendaki kosimbe na nzoto. Nayoki yango te, nayoki yango mpa nayo. So tokomo te ya Jésus, Bible ezala mwa mpasi, mpo Jésus nde asala Bible epe nde Bible nga sala na BCBG. Komotuna mambo ya BCBG, nga nayebi te, ezokamusanga. Donc nayebi te. Namonaki Bercy mwana na concert, abwaki, tozobeta même podium, tozola place moko, baprésident mpe bazola place moko. Badiskutaki te? Rien. Omona voiture oyo ya président Rogaroga, Kayeni na noir, président Rogaroga, bajeep mibale eza na papa chéri na président Wera. Tazomona Kevin Mbwande, nazobini, tazobanda bandule po tobeta biso 4. Obi Kevin Mbwande ti tonton partout partout. Parmi le plus grand chanteur ya Brazzaville pour le moment, ye wana. Nasepelaka na voix na, parce que motema na ngai yango mabele so osalelaka bien, nandimaka. Parmi ba le plus grand chanteur ya Brazzaville azali, mais Rogaroga Missile aza number one na bango. Ye yango bapapa chéri na bango kuna, baprésident mokolo na bango, baprésident Wera na bango kuna. Asalinga plaisir, elukanga deux fois na hôtel abi po tosolola mpe banda kala. Ayelukanga deux fois, esalinga plaisir. Président mpe na mikitisi, ayeluka porte parole no te, Mosaka aza. Peut-être ayaki mpona koluka mwa baphrase mpona chant. Tosololaka banda nasali 18 ans na TV, bamisu to na kati ya babraza. Nga nokende Braza banda depuis 1998. Ntango nakendaka, so tokutani, tosololaka bien. Bango tu nani susu ayembaka deuxième fois nango elengi libo na Brazzaville, Kupa, Dudu Kupa, tokutanaka. Barogaroga misi tokutanaka, baza mo ebele nalulaka. Mais meilleur ngo namonaka mena na chant, Kevin Mwande, ye moto abandaki bandule. Et puis président Rogaroga abeti, biso tobeti. Maison Mère abeti premier jour, eyaki bongo. Deuxième jour ekomaki Maison Mère abanda avant biso. Biso tosaka babongo soki ya bandi biso sisi, biso bandi ya sisi. Elekaki bien. Namonaki Bercy na tous les trois concerts. Nebelo mwa sete, namoni maître mosu abeti te. Da maître mosu andima menace Bercy pai. Papa chéri aza présent mpo bango tu baza trois wana, eya te bange ebenga bango, toza wana parce faut boya avant mokonzi ya mboka po présidence aso alaki tous les trois ndule. Donc namona présidence aso nde tozomonana na yo. Nalulaki mpe ngabi, nalulaki, alataka bien, TV esalaka nga plaisir. Bandaka nange mwa moke, naosepela na ye. Namoni ye mpe en face, mbaso namoni en face, namoni boye tous les 3 jours, namoni chaque jour ya pembeni. Vraiment pas président de la République azali maître obeta mutu, nayebi te soki maître yango komi na te edingwe aobanga po tous les trois concert tozobeta yango te. Président Sasu andaki bazobetele te, tozoyala na ye. Tobeti premier concert na Saint Denis na Mpila, ekangama, eza na kati ya enclos, ekangama na kati, ezaka na kati ya enclos ya palais présidentiel. Maître obeta motu ndenge obeta motu na Glma, obeta motu na Élysée, obeta motu na Maison Blanche, nayebi te. Fozala maître moko aleki bapentagone na makasi, aleki bato ebele na makasi. Donc bref, deuxième concert tobeti na Palais de Congrès, tapa tobeti na Palais du Peuple, obeta motu ndenge. Troisième concert tozongi su na Saint Denis. Donc amona pa maître abeta Bercy te, amoni abwaka bakini, asala animation na ye bien, concert elekaki kitoko vraiment. Mpo so nake Braza, namona wana voyage nanu te, namonaka toyo balingala ndenge moko, otambola mpe na carte carte te, ndenge totambolaka awa. Donc neti ka oza nano na Kinshasa. Kasi wana ozali kaka na Kinshasa te, parce que mai kaka te kabola biso. Mai kaka. Voilà, mai kaka te kabola biso. Mais Blanchard Mosaka, question oyo nde tokoti sikoyo na masolo constant oyo population fanatique tout basali bazomona. Blanchard Mosaka, Wenge BCBG bokomi kocréer babuzz bino moko kaka boye, bokofanda boye. Bon, tocréer bamusicien balongwe, bamusicien balongwe te. Bon, tocréer album na biso ezobima, ebimi te. Bon, tocréer générique na biso, tosali clip. Chrétien mpona mingi na net na BCBG. Mais yoka nde moto oyela biso bamessage te, et puis oyeli biso lisusu. Ce qui est grave, soki natuni yo question lelo, okosala ngai pourquoi kocréer créer babuzz wana nyonso to wana avant nakota vraiment na place oyo ya discussion wana oyo okende nga na lelo? Soki tokopotana, topotani kaka. Ah, topotana poani wana, ndeko na nga te. Tocréaka buzz te. Orchestre eza orchestre ya buzz, eza na leader oyo bato tu bakalikilaka, babenga unité de mesure. Unité de mesure, ta totanga na 5e primaire, bayebisa biso na géométrie ke ezalaka mètre de bahectomètre, badécimètre, bamillimètre, tout wana eyaka bapembeni. Mais unité de mesure oyo batilaka motema eza mètre. Papa chéri aza unité de mesure. Monusu alingaka abeta ye libanga mpo ayebana. Monusu alingaka koma lokola tremplin. Bamakambo nyonso na bamonde ya bathéâtre, na bamonde ya bamusike, na bamonde ya bapatron, donc koma faut tumbe ochrétien ye mpo obima. Soki ye arépondaka te, okoloba no ndenge to olingi, ye arépondaka te. Mpo biso tu bamakambo tu toka na bapreuve, bato tu bamekaka wana. Omona soki otali émission ya liboso asalaki na émission biso kozongisela ye réponse, pardon, skise, omonaka ya ye eza ya liboso, ya biso ezalaka ya nsima. Donc nayebi te na lokolo otuni te, eyaloko motu nalali te, moyeba ndoto kolota eza te. Soki nalali nde nakoyebaki nakolota ndoto boye ya te. Mpo mosusu bakoma ya so nalamu, namona makolo na ngai ekutaka yaka ya kokangama boye lokola pongi ezoya te, nakanga makolo ta mosusu pongi oya te, pongi yaka na lisu, nsima etindi makolo na nzoto. Donc bref, lokola tuninga question yango te, moye ngai na répondre eza te. Mais soki papa chéri aza Unité de mesure oyo alobaka te, arépondaka te. Soki bato mingi bangaka profite na faiblesse wana, or eza faiblesse te, eza arme na ye. Babi silence ya Dieu eza absence na ye te. Alors na ndako ya baba kuta mpe nyonso ya bababa te, lokola aza baba te, ya bababa, radio ya bababa te. Soki na ndako ya baba kuta mpe TV elobaka, soki TV ezoloba ya bangai, eza Roger Ngando, eza presse na biso, produit na biso komoni Papa Chéri, produit na biso komona yango bamisa ya BCBG, produit na biso komona yango banzembo na biso. Donc soki motu moko olali na ntongo, tu es piqué par quel moustique, nayebi te, oleki na outiliser média comme place kosala barèglement de compte na yo, ololuka batelefone, oluka bamakambo mosusu mpo osisa oatténue fait yo boyi otie essence. Ah, yo moko soki opelisi yango, oyeba ndenge obomela yango. Yo opelisi moto ya cigarette, opelisi moto, ozoboya milingi ebima point. L'homme qui a sucré la banane, mwana mofube, Papa Chéri, bakombo nyonso tu wana, Chituka héros nyonso tu wana, ezalaki na motu moko nde moto abandaka kobenga ye bakombo wana, abandaka kokumisa ye makasi koleka na bino moko nde bokumisaka ye. Olobi? Koleka biso te, koleka nga te. En tout cas, vraiment, makambo yango eza mwa, ah, makambo oyo eza drôle, makambo oyo eza drôle. Livre mot par excellence, mais na Galate ezoba na biso, naza nango na Galate 16 23, naotala yango Galate 15 ou 20, 15 23. Et puis heure moko fo botelemelaka mabe na mabe. Bible nanango, soki miso esili te na otangelo verset yango, mais faut heure moko telemelaka mabe na mabe. Jésus aza bon moto, aza na péché te. Lokola biso tosalaka effort to atteindre la perfection, mais lui, il est parfait. Mais aza na mokolo moko asimbaka filme na église, abeta bato, asopa bapigeon, apanza silika. Bato mpe bakenda na bakanda ta soki bato babaki mokolo babimisaka Barabasi na Jésus, boboma ye ta soki bakanda makambo wana. Mais alakisaki non, naza na nga bon, nateyaka bino, mais lelo botouche mpa batouchaka te yango, nazwi fimbu neti nga. Finga Roger Ngando, finga Kibens, finga Gidel, finga Rio na obengo, soki otouche Papa Chéri na obengo nde yenge. Ça, c'est le number one. Même Bible elobi tout péché est pardonnable sauf péché ya kotouche Saint Esprit, ya kofinga Nzambe, ya koblasphémer, wana eza pardonnable te. Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka, olobi, obimisi bapropos nyonso to okoki kobimisa, mais d'autre part, mpo ye azalaki na BCBG, andaki kolobela Papa Chéri, donc azalaki comme attaché de presse ya Papa Chéri, mais amoni ke no te, BCBG na niveau ezokende, ekomi kovieillir. Aye na ye epai ya Héritier. Banda jo kaka bengela koma epai ya Héritier Watanabe, mwa jalousie moko boye ya BCBG ekekoma kokota place wana. Osekisi nga deke omoni eti nakufa, pardon. Eh oui, po osemblaki eza eloko oyo biso nyonso tu tomonaki yango. Comprendre, ezalaki eloko moko boye, eza réalité. Héritier Watanabe lokola akomi na Blanchard na jo kaka bengele. Namoni, donc ouais, namoni ndenge oyo oswa. Makambo oyo eza mwa drôle. Omoni motu soko tu vois, ezalaka boye na kati émission et puis oleka na kati, oleka bongo, c'est bon. Marie Kani, Marie, Marie Kani Muyamba, donc tantine na nga na Lyon, napesi bonne fête na 30 ans de mariage na bango. Donc vraiment pire nga quoi. Donc ouais, ntango wana Blanchard banga yebi Marie, Marie Ekani Muyamba, donc baprêtresse. Merci mama, zongo mosala kitoko. Nga aza na boulot kotala yango na clé boa. Donc bref, olobi na ngai amonaki BCBG, BCBG ekomi kovieillir, nsima ye Ake na place oyo eza na jeune Héritier Watanabe. Ale bino sikoyo jalousie ekoma okota bino, bokomi sikoyo, parce que l'heure akendaki voyage na Angola et conférence de presse d'abord oyo Héritier azalaki, premier concert Héritier azalaki, bomoni akei concert Angola. Ale tactique de jeu eye osalama entre Wenge na Wenge, telemaki no te jo, il faut tobengana ye pembeni na biso. Oyebi générique na biso comment? Je te calcule pas, tocalcule mama te. Nous, ce qui se passe ailleurs, ça nous concerne moins. Ya to bakipe ya yo, toza na mpasi, toza na problème pamba, pas problème ata moko te. On n'a aucun problème avec notre jeune frère Héritier Watanabe, qui est mon petit frère propre, je dis bien propre. Kidi propre yabi mabele, ngai tobenganaka mabele, ngai ye Kakol, so tokutelaka mabele. Ngai Héritier Kakol, tokezwa carte électeur place mona bondeko to voter. Mais bayaki nde bagombe mosusu bakenda balimete. Ngai azalaki kitambo, moto tozwaka bazwaka carte électeur. Bakozwa mpe na bamacampagne. Papa bayaka na balimete na bagomba na bamacampagne. Mais tozwa mo carte électeur na kitambo na bondeko tovotaka pai moko, ngai Kakol Héritier. Donc napesi Dudu Kibinda bacondoléance na mpo perdre ya ne bembe mililo tokolela yango eza na velodrome loba na kitambo tu. Dudu Kibinda perdre ya na ye ya liboso ya mobali, toza na velodrome, donc babimi lelo, tokokunda yango lobi. Toza na problème oni Héritier te, mpe tokozalaka nango te. Papa chéri ayaka ne apolémique, aka na problème na bato te. Papa chéri, soki otuni peti nanga Héritier pa préfet buti na seye bondeko, papa chéri afuta minerval, afutela minerval. Héritier abandaka pa na biso nsima ke pa président Wera mwana aluki les problèmes moko te, akendaka maison mais tozwi les problèmes te. Bongo ntango akodonga maison mais tozwi les problèmes. Na bi bozweli Héritier te, bozweli Joka problème mpo Joka akei kuna. Kipaka makambo na ye te, tolobaka eloko moko te. Joka makambo tozalaka ne mpe bien. Ngai oyo ngai ndakosala émission pa Joka, bazoka kuna ntango abandi baproblème ne koluka ye moko na mouvement bome. Nga nasala 4 mois, nasalaka émission na antenne apa na ye. Tala mona komobebisa to nde naboyaki parce que naza koma tofinga pere na nga na ya rapa. Non, non, soki olingi olingi papa koba te, olinga mwana koba ndeni mpo papa koba moto abotaki mwana koba. Papa chéri moto asala ngai, papa chéri moto afaçonna ngai na kanala Nzambe, mpo mosu baba Nzambe moto asala ngai. Effectivement, Nzambe asala ngai, mais Nzambe afulaka bato na kanala, bato apesaka mbongo na kanala, bato akokwesela yango te mpo abangi mane otombesu na ciel te. Faut toluka. Donc na grâce ya papa chéri, ngai naliaka, ngai navivaka, makambo to eza mokolo ozobule. Ngai nakota prison, batina nga 10 000 balles prison, nabeta 3 ans. Balaki nga boye kobeta 3 ans, nasala 7 jours mpona papa chéri. Famille na biso pesa ni mokolo lia nguba, ni mokolo lia lipa, ni nguba kutu. Naboya na biso yango, boya kotala nga te, baya même pas. Nabima mpona binadama, navivaka bo 18 ans mpona binadama. Nga aza na ndeko biologique na poto te, mais nachangeaka bilamba chaque jour, nakabaka bilamba chaque jour. Bato na poto balatisaka nga lokola caméléon, balatisaka nga pampa moma na bovasco de Gama. Ousmane atindeli yo bilamba, Benamanzo atindeli bilamba, Prince Ngalema atindeli bilamba, Anibo Pandu, Anise Pandu, mobala Micheline Pandu atindeli yo forme, Blanchard Kabanga asombeli nga mikolo batriple soki mibale, mais Anibo atindi yango susu. Donc ovanda Marie Marie ekani Mbuyamba oba tofete 30 ans d'anniversaire na bango, moni kuna kati émission oyo babengi nga, bapesi nga sombo. Donc nazwaka biloko bana poto chaque jour na code na mbongo, balesaka nga naka respect na bango. Yana bango biso na bafuna longola mwa chapeau na respectaka bango makasi mpo basalaka nga tout oyo naza lelo. Bana mikili, grâce ya papa chéri na mikolongo komona telefone ene okatana arenia, ndaokanisa arenia, mais mokolo soki okangwani na file, obougeaka te. Arenia asimbaka motu ebele, baokanisa baza danger po alongwe. Tosali bo non, est ce que ye nde joka yango aza na thermomètre eyebisaka ke oke so enuni nao ekwei de musique enunaka? Papa oyo asala succès na yoleli awa na bato kufa mpo na Congo na banzembo to bayembela bafranc congolais, abeta kutu bavoka ecompliqué, bavoka bagene. Papa Wendo oyebi azwi yango jeep. Musique eyaka na kikoko te. E bato baza lokola bavitese, babiloko batikela biso bamonzi nakola bachanson ya bongo, bachanson lokola baanthologique baemene atikela biso. Nayembeli yo nzembo oyo lari ezali peli te yao yebisanga oyo bachanson babaumba bafe de l'amour, barecto verso, banzembo nde yango wana. Bozoboma musique lelo na générique. Musique omi phénomène générique. Mais bino mo mpe bobeti générique. Topifuli fusée na pacho. Papa chéri atie correction, yazolobela nzembo. Komi suba makambo bofuli fusée. Générique. Bobeti générique mpo ani bino bobetaki kaka rumba te? Orchestre, équipe nyonso elataka bottine, elataka ba, elataka chaussette, mais tia nde bibatala yo. Donc eloba nini? Générique ezalaka eloko eza lokola déjeuner ti bakangela yango nzala te. Biso ozwaka générique eloko ya baanimateur na bafanatique basepela nango, mais eloko totikala etikala ewumela, tokontaka na chanson yango. Moni bato tu babimisi générique rapide. Papa chéri na singele wana ti générique na nzembo mo correction. Nzembo ezokana te. Tosala clip, nzembo générique, tosala clip, bato badéclare bakoba biki no. Papa chéri amemaki okese na poto na ndenge mayele, asali clip na baÉtats-Unis na baFrance. Nga na boy tosalaki na Palme Beach. Oui, parce que générique wana un ezobongisa ba TV tout TV noza ngenza ngenza, ebimisango propre, appareil no epola. Tala. Tika boye, tika boye. Eza générique ya délivrance, ezobongisa baappareil na batélévision. Générique. Ata bozangi télécommande te, vani olakisa bien. Générique wana bosalaki mpona biso bakinois, bacongolais, ou bien bosalaki mpona Trace TV? Générique wana basalaka na eloko mpona yo moko, ndenge olati bolataki na mpona yo, mais oza na besoin babien na bien na nzela. Moto soso bapesi bien na bien te, sekela mbia mwa bien te. Obike mwasi télévision ba Kinshasa awa elekaka te. Ya tozobanda yango dimanche, matraquage nango. Ozobanda depuis ebima. Yango totikaki esala succès nango yango moko. Succès nango ti lelo na Mwana mondele na cité, mwana mondele na cité, bato nyonso baola komema ye, basalelo nzombo. Omona kwa mais famille, moto apemba boye aza te, mais basalemo nzombo mpo mosusu alingi yango, mosusu asepeli nango. Tobimisi fise na petit oyo bandeni animation, na petit wana bandeni animation komene pacho. Deuxième moto asali bébé fise gentamisi na bwaki, abombi na elongi po abima bima trop, ayemba yemba trop, abeta beta beta trop, et puis makambo esimbi elengi, bato baleli générique wana avec papa chéri, avec petit na biso fise, avec petit na biso pacho. Bamoni générique, couleur, qualité. Namoni kutu lile moko atiaka te, akateti na Congo, aleki na TV moko. Ah, misu bakomosala générique kitoko boye, namoni ngo na trace nga bi. Wana nani? Wana nani? Botalaki ye nga bi. Nga natalaki ye te. Eza bien. Batalaki ye te. Bobombi lipa, bato mbalika ya busolo ekofunda bino. Eza nani? Omoni, nasepeli na gratitude wana. Eza nani? Honnêteté wana ke boyebi ngai, nayebi te oyo akumisaki na TV, bato batala. Mais l'heure yo ozoloba na biso, olobi ke no te, eza na vie moko, eza kofula te. Yo moko olobi bien. Oh, mais na bien. Kaka apprécier générique na télévision. Yo moko olobaki nini? Yango na karibu, nasepeli. Bien, yo moko olobaki awa ke no te, jamais okoki koyeba ndoto oyo nano oloti te. C'est ça, non? Mwasi naloti mpo alobi yango te. Mais ce que oloka alobi yango, biso sikoyo toyebi ye te. Yango sikoyo totuni, eza nani? Te, bon, eza nango Dudu Kibinda kasi. Bongo Dudu Kibinda, vraiment yoko yoko oza nano, mes condoléances na yo ndenge operdre ndeko na yo. Mais ata yo moko sala nanu ke no générique no tengama nanu mpe beta ti mpo ani te. Obana bina Dudu. Oh, mais yo olobi Dudu Kibinda akumisi bino. Yango nga na bi ole akumisa bino, asala nanu mpe. Dudu. Oh. Bon, natanga deuxième kasi. Tanga deuxième. Natanga deuxième nani? Vie nanga Sura Mbemba. Oh, ye pa bimisa ye plan. Te, basepe na plan, bato babengi basepe na plan bakabose. Wana alekaki na chaîne nini? Te, namonaki na chaîne moko ya Congo, basepe na bona. Botanga nanga moto yango, natangi nanga. Sikoyo, sikoyo ce qui est Botanga nanga moto, natangi nanga baleader mosusu. Ce qui est étonnant, culture na biso africaine, surtout congolaise, toza na barancune moko nire ya bien te vraiment. Donc ata kotanga nkombo ya motu, okotanga vraiment te. Bakoma mosusu na paradis, batanga yango te. Okotanga koma ndoki to satan na paradis te, mpe Nzambe akosepela no te. Donc bref, engi oloba nini mosusu, okotanga nkombo ne boye. Mosusu bafandaka na bik na fese mosaka, asala émission, bazali ba CD. Nga balakisanga 13 CD, bangisa namonaki na succès. Mais moto alakisanga 13 CD, abi atalaka soki olali na TV, abi natalaka ba TV Kinshasa te. Nga TV Kinshasa natala yango te, natala yango te, bainternet natala yango te. Mais mokolo eyindaka, alakisanga 13 émission na pardon. Soki namoni vie mo atambola ne prêtre aza na 16 CD, 13 CD na nga, mais ye alakisanga mosusu na pareil mpo alakisanga mpenza kino atalaka ba TV kitoko, atala ba internet kitoko. Naboyaka na nga, nabona kotanga kombo ya bato, nalingi na nga baproblème te. Soki olobi nde mokulu mabe, nayoki yo na korépondre yo. En tout cas, okutanga na chemin na yo, soki okosala oyo olingi osala. Mais ngai alingaka vérité, tika la vérité. Ngai aliaka pa mokulu, navivaka pa mokulu ozobule. Soki olobeli mokulu faux, soki oza na ngono bile faux, bengai na telefone, lobela ye bosolo na bino, eleki otali ngai te. Mais soki olobeli faux, mpo nga natelemelaka, agéraka public ebele. Nabi pourquoi bacombattant batelemilaka makambo makongo baza na Paris, batalaka eza ya bango na nzoto, eza pays na bango. France wana, on sait jamais. Belgique, on sait jamais. Mboka motu ezaka mboka motu, bakola balamuki, bachange mpe face. Mais amna na kochange le face, tokoyembo kaka soyez les bienvenus, welcome. Donc nde biso toza soko nzoto na nga, makambo na nga yaka mokulu. Donc soki otouche ye nde omoni nonga. Mais nde na biso oke ndeko na ngai wana, tozalaka ne bien na kamwa. Bato to bakofinga biso, mais sauf ye, mpo toyebi makambo neta. Naboya mosusu kobeta esa ya bien te, po te nazolobaka mokolo totangi ne match te. Ete soki bamonaki nga, soki ne match ya mardi awa, totali ne match nga na ota match na nga na Planète J, na mwa eloko primis na nga mwa pio na moyepa ye, aye mpe otala match ya Barcelone. Nde tokumisa équipe, moyepa avandi wana. Mais loko toza bastar, peut-être nde babisaki ngai ye aza wana, babisaki mpe nga ye mpe nga mpe naza wana, mpo nayaki avant. Namoni mpe abimi, akende, atali match katikati, natikali nanga. Peut-être il se reproche de lui-même que j'avais fait du mal à un individu, à un monsieur, à une personnalité, à une haute personnalité ya musique congolaise na biso. Ayebi te yango wana ebimisaki ye malembe, akei sans tunanga pako, otunanga blanche. Mais kambo ndinga mpenga tume, tala émission ya vie de recherche, yo moto obandi koloba mabe, kodimine boss na nga. Epo sisi osali émission antenne, atala makambo olobaki, tu badire no tuna aza nango en amont et en aval. Il faut tobetaka baboye to mpo mosusu apema na tv atala biso boleni te, ah, bon batanga trop te, fo betaka babiloko oyo eyalaka mwa ebele ebele, ozonga mwa bilingue, eyalaka mwa vrai quoi. Voilà, donc c'est normal. Blanchard Mosaka pa alobi, mais naobangaka mpo ye pa maître, maître judo, donc ya obalolelanga Blanchard Mosaka plusieurs fois. Musique babundaka te, musique babundaka te. Et puis so mundu nano obundani te, obangi nde nzini tilo ayebi ke liwaka makasi te mpona babunda na bango te. Moto ayebi ke liwaka makasi, bamboloko fumi mpe ayebi ke liwaka nde makasi te, balepa bamakasi te mpo babunda te, mpo oyeba moto ya makasi fo bobunda te. Voilà, Blanchard Mosaka, tokomi pratiquement na suka. Mokili mobima baotala yo, bato bazalaki na besoin bayoka yo, et puis bato bazingaki bayoka mpe makambo oyo bozowela entre yo na Joka Kabengele, bazotala yo. Nawela na eloko moko te. Naosenga ye kaka oyo alobaki, si alobi oyo mpe biso tozongiseli ye, si tozongiseli ye, atika, totika, qu'on s'arrête ici, totika yango. Bamonaka biso nde bamona biso tokomi na bapropos moko bien te devant bango, esala bien te. Omo moto asalaka film ya Jésus asopa Robert soki nani wana Bowel. Mot déclaré fort. Te, asopa akodéclare nayebi, mais asopa mpe mpo ntango azwaki mbongo ebele, akomi sula kwitikwiti, ambiance ebele, baluka bana deuxième film ya Jésus, elongi soki eyaki so bien te, bazwi sikoyo Yuda nde ayoteka so Jésus ozobule. Donc bref, place eloko moko osalaka succès, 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 bayebaka yebaka yebaka yo, balingaka lingaka yo, yo moko si lobi baluki obimisi Yuda, okomisi kotekateka biso na ndenge afo te. Donc place ozalaka Jésus, soko ye biokomata Nzambe ozobule. Non, na vraiment oyo tolobaki, tolobi. Tala caméra comme ça tous. Vraiment moki lelo nasala émission, nataka moki tata bolimisanga mpona na chambre. Donc bref, si botala mpe elongi nanga mingi, boyebi na bilonga Nzambe basalanga mwa bien, esepesa mpe miso ya basi na basi, miso ya mibali. Donc bref, na profité napesa bafanatique to ya Papa Chéri mbote ebele. Merci mingi nde boyambi générique wana. Tobenga mwana métis, ata azangi papa, azangi mama, bamemaki na basere to quartier parce que salaki mwa enzombo. Donc on apesi bino moni courant Kinshasa, boyika pe tobenga yango mari de nuit, koya na 20 h 22 h ke 5 h ya tobenga, tobenga pe courant Kinshasa esnel, tobenga yango mbanda ba mère. Donc mona père na coupe na gondo angala na bafana na mère courant ke asi mère na zo na mena de awa ke libela, tobenga mbanda ba mère, mari de nuit. Donc ataka bouger les courant na succès na pays na biso eza grave te, ce sont des aléas de direct nde balobaka. Donc bref, na profité na biso fanatique Papa Chéri bazala l'aise, ba de match ezobima nango mikolo to na studio, tobeta moto aleki 5 banques africaines na 1000 $. Wili Toka, oyo babanki oti BCC, oti banki moko na Braza, oti banki moko na Côte d'Ivoire, oti 5 fois la 5, soki kasi mbongo na bango to aleki na 1000 $. Wili Toka, tobetele mo eloko moko boye. Papa Chéri aza na studio rapide mpona ya studio, abeta yango dada, tosepesa susu ya koteka te, ni ya kotia na bafacebook te. So tosisi wana, tozwi CD na ye, topesi ye, tobeta yango pampamba, tozwi CD na ye, topesi moko okabela bami na ye connaissance, apesi bafamille na ye ye. Mais Wili Toka na biso aleki 5 banques congolais na 1000 francs, kotya banque moko te. Donc prêtre baprêtre, napesi mbote mpe. Apesa bino mpe bajeep. Pourquoi pas? Soki mpe apesi, eza nango mpe mabe te, eza nango mabe te. Différence ya bilanga Nzambe na bilanga mokili ebeyaka nini? Moi sinele oyoki ngai eyaka na matoi sinele. Donc nazoya bilanga, différence bilanga Nzambe, bilanga Nzambe na bilanga mokili eyaka nini? Bilanga mokili so oloni pondu, zela pondu ya Nzambe. Okolona mabonza, obuki libala. Okolona fidélité, okende église, obuki lupango. Biso tokoyembele soki oyo etikali ya sala oyo alingi, eza kaka besoin na ye moko. Akoba mpe nosaka di kata nano, kata nano, kata nano ngambo di pona eloko mona charlotte mobilo mpo koma nga nakoleka 5 banque africain na 1000 $. Ye moto apesi nga parole, esanga mwa bien na kokata mbangu, nake mpe nazwi mwa eloko ndenge ezalaka kaka. Donc bref, napesi mbote ebele, napesi mpe famille nyonso mbote, napesi Anise Pandu, mobali ya Micheline Pandu, mbote ebele. Marie Ekani Mbuyamba, 30 ans d'anniversaire de vie commune. Non, ce n'est pas dire, ce n'est pas fait, ce n'est pas du hasard, c'est que Nzambe atiaki loboko. Napesi masa na ngai Tita Damian, Tita Damianisa, Tita Diamanisa, garçon de ligue, bonne fête de mariage. Akobala samedi oyo. Leka ya masa na nga Koko Diamanisa, leka masa na nga Tati Diamanisa. Napesi Théolongi mbote ebele, Vasco de Gama, Ousmane Vasco de Gama, master na ngai Bernard Manzo, Claude Kamanda. Nabosani te bino tout na poto wana, napesi bino mbote. Prince Ngali Maria de Madrid, Pire Vie ya Palais, napesi mbote. Jojo Mandiki Mapata, mwa Mirajabu na Afrique du Sud, moto azocontrôle yango, Alain Kadima. Nabosani te la Sublime, Sublime na États-Unis, Sublime Kabasubabo, Sublime Kabasubabo, leki ya architecte Pati Kabasubabo, leki ya ingénieur Jimmy Putu. Pourquoi pas na yo pire ngai ya du jour, ya mokolo na mokolo, ya mikolo na mikolo, Julie Apela Tirolijo, Eduardo Jamba na Australie, master nanga Gigi Mbombo. Papa na Hop Mbombo, petit moko abogar ebele koleka père, mais père n'est pas abogar, mais aleki père. Et puis na séparation na boki bango na niongo, batiki na bango. Mpo na niongo na bango. Donc Gigi Mbombo, pese mbote ebele pazali, donc Gigi Mbombo apichu Mbombo. Hein? Ah, bango tout wana donc bajo modango, bajo modago na pesi bango mbote ebele fa famille Gigi Mbombo. Ndenge na bwaki Gigi Mbombo na ndimi te kosenga so niongo. Donc famille na bango yango wana, tala Facebook 20 20 mabanga. Pesi bango tout mbote. Bamasa na nga tout donc bolanda nga na Cleboa. Babi les propos tenus dans cette émission s'engage que les concernés qui est Blanchard Mosaka. Je fais que répondre na ba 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 ba, ba question yo tuninga. Donc pona bana poto na ko ba mabale ebele, misala ebele, mikanda ebele, oyo babotaki te babota. Nzambe apambola bino na makambo tu. Nde na basonga na Nzambe apambola bino boye. Bino to bosambela nga nazwaka so ebele. Pona na ndeko biologique na poto te. Nga ndeko na nga soki ozwi visa okomi ndeko na nga. Soki omati njili nga natinda bango kende. Soki kaka France, omati kaka zwi kaka visa ya poto okomi ndeko na nga. Donc bakipaka nga bien. Respect na bino na longo sous chapeau pona sena ningaka bino mingi. Numéro ezo changer te. 09 98 12 37 12. 09 98 12 37 12 pona reste ya information. Pas tout solo petit na ngai guitariste makasi na mikili. Pas tout solo. Mambo lobaki na ngai ozoloba na ngai eza na motema. Na konyeka boulot, na konyeka osala boulot pona ebika oyo quoi. Eh donc bref, na lelo nazoloba na proverbe makako ayeba kobatama te ata na koba bakobatama bien te. Mona koba pe na kanisa batami akoti na kati ya carapace ne tozomona na biso ye. Kolinga buzoba na yebanaka mingi te. Zala sala buzoba lokwa salita niawo. Niawo so asalita te salita na zipi alinga ye monana te. Oyebi ke libata asokola combien de fois pozwa valeur ya soso na wenze mazwa yango te. Yo za yo, yo otikala yo. Papa faut kabla mama mbongo ebele. Papa kolingaka te kumisaka mama koma lokwa bien habillé hein. Quelle concordance mutu asala concordance wana noko na bango te. Bilamba basomba yango. Papa pesaka mama mbongo. Mama pe pesaka plaisir tout papa po Bible elobi bongo. Alléluia. Amen, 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 Blanchard Mosaka, amen, amen. C'est-à-dire, émission Oyo, vous savez, parce que vous avez belé, vous avez belé, il fallait que Tati Lucy, papa chéri Tati Lucy, papa chéri, ah, yo yebi quoi. Sikoyo, moi, bah, tout le monde, belé. Loris la congolaise, motema malamu, kalata, le 17 avril, anniversaire, Loris la congolaise, pas tout aux abos, c'est pas bon anniversaire, le 17 avril, anniversaire, Loris la congolaise, vrai chéri, a raisonnera bien, motema malamu. Yes, msaka so big, Western Air tout. Et on snell, j'ai des limites, on a foi tout on a Bon anniversaire à toi déjà d'avance, Loris la congolaise et na yope lisusu Jomo Sengo na Lyon. Muto babosana ko boire yo nazo boire nga moko. Tête ndai les pétroliers. Ye babandaki boye. Babi immeuble na mulayi na bandalungwa ya wi niveau ya nani eh? Maboko bank tête ndai. Nicolas tala pétrole côté Dubaï gars. Maboko bank tête ndai Willy Musheni code mondial Willy Musheni donc Willy Musheni Willy Musheni et na yope lisusu o nazo mona mingi na omona o babenga Kami Kashama le pétrolier. Boza ebele oyo bozolinga biso Saint Kitoko Herman Emporio Juliano R Kamel omgono bamongo Julie Chibanda Julie Chibanda je te salue et pourquoi pas na yope lisusu Kovo V20 kaka l'international Paola Schengen maman la prince. Et ma Bible le baki l'homme récoltera, l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Ya ya mon mingo mususu le mabe okuta pe na maloba mabe na vina. Na bana rappeler on peut se verser dans la Bible. Il faut y en Matthieu, bato batala na Matthieu j'espère. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Merci beaucoup pasteur Moshaka. Merci beaucoup pasteur Mosaka. T'es ça quelquefois tu vois mon asoto toi riche na kiti général faut tout la Bible tout tanga makambo nyonso tout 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 et ça la bien parce que différence la Bible na journal journal nzulukaka après jour moko na maloba na c'est comme invalide mais Bible ta comme ya kala ate nzuluki ezo bikisa kaka ya wana Bible mingi journal. Ok voilà Herman Emporio nini yango esi la raté biso na www.cleboa.com ezalaka nango mosala tosisi na biso bye.